question Koapocha congolais avance pour le changement. Nakanisi bandeko oyo bali kwa ki bazalaki kokomela mosakoli oyo nyonso bokomela kingai na zwi mikanda na bino tokozitoko meka muke muke na ngulu nzambe koyanola bino na mwa bituna mibale misato pe tokoloba mwa muke na bandeko na biso oyo bazosala mwa baderapage pensant que tozana na bokonza kanyaka ese sila mbote mingi bandeko balandi na biso liboso ya nyonso tozanga kate Kokumisa, oya pesi biso na bino souffle de vie l'être le mouvement éternel des armées. Kolobana ye merci pour na nyonso nzambe tata toye na kombo na Yesu Christo. Kopesa yo merci pour na souffle de vie l'être le mouvement oyo sa yeli biso ya minene. Tolingi kotika moment oyo ba olanda biso musika topene bazwa kimia bazwa isengo. Merci mon Dieu mon roi oyo nyonso kolanda biso pambola ma musika na biso nyonso ezali nguya na Satana na kombo na Yesu Christo. Totalisi milimo mabe nyonso tu na gena esika ezangi bomo yeke de kozela kosambisa ma na kombo na Yesu Christo. Toza couvert corps à esprit, namakila nankolo yeso, bisonyon sokuna tolobi, amen, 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 gloire au Seigneur. Nakanisi, o sepeli déjà, potam yo monaka, mosa kolia tango marimeta, ozalaka déjà ya kosepela. Lelo toye, ya lelo toye na basije, basije ezali mwa ebele, kasi na ngonga oyo toko vanda na bino tolinga ko zwa bino ngonga mingi te parce que to yebi ke tango biso to zwa ka bino bangonga ebele oyebi soki likambo ekomi ebele hein ekomi tamulai lassitude ekota ka mais soki loko ezamuke biloko malamu ezalaka ebole ndambo esili epesi yo lisusu posa na kanisi olobi amen kune siko zali toye na basije toye na ba mituna toye na mbiliano toye na makambo ebele obino botuni biso toye ko zongisa mituna na biyano na bino na kanisi tokoloba mwa muke ndenge sengeli koloba atant que mwa na mboka congolaise tokoloba mwa muke po bandeko bazo tuna tuna biso lere nyonso ezo tungisa soki bandeko bazo tuna seke eza kotungisa bango omoni yango wana tokolemba te kolobaka oyo nyonso eza verite tokoloba yango eloko liboso bandeko batuninga ebele Batu batu nengai oyo ya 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 Shadari. Oh, menga na sina loba likamba Shadari. Likamba Shadari na sina loba yango soki bo e réellement. Batu bazo tuna mosakoli. Oyo na sina loba na kotinda bino kaka bo kota na ba na YouTube. Bo beti mosakoli ses TV. Bo komona na sina loba likamba Shadari kala. Oyo za konsekansi ya onde na lubaka ngo pe na kanisi na lubaka ngo na lubi mukolo balia kaligorodo eza mukolo babi makama kwanza te ilikabwa kishadari so ki ba imilie ye so ki asimilie ye moko muta yebi muta chaka ye maboko ifake ndo lela epa muta chaka ye maboko ya shadari toko lubango li sute paske toza neta de droit to si to lubaka na ye ke le tenebre ne pe pa rene toujours wana toleki ah Ba mama ba lobi mama soko tiki likambo tokomona yango normal te likambo eza nini Janine mabunda Janine mabunda likambo nini Janine mabunda likambo nini Janine yo lingo manke president Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo respect mona mabunda julu jeb Jenza bumuntu bumumu kwa atakele kubianza. Janine mabunda. Kukebi, talalantulu Janine mabunda. Janine mabunda we muswa kukeba bilombu ni tiyo na Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Nu peta mcheba. Mabunda, we ujini mabunda. Mabunda ya kuluanga na vita ujinai. Hein, Janine mabunda. Kwa nu somba usomba mumu kwa sujiba ujiba kupesha ki Janine uju keba bilungu. Hein? Ki cherche trouve hein? Janine. Ki cherche trouve. Bo e bande kore lingi na yebi sabino. Bo yebi ke Janine mabundi. Azalaki mwana ya klasi nanga. Ngai na zaiko laki saye. Janine mabundi. Janine mabundi. Na kani sibo zako mwona. Janine mabunda. Vanda kimia. Non respect na mokonzi. Toko bimiselo bibunde lyoko kima place ofandi wana. Tolobi ango to beti sete. Non respect na mokonzi. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Toko bimiselo bibunde li. Oko kima place ofandi wana. Nakanisi message leki. Bandeko bapesi nga hii. Merci mingi na bandeko. Ndeko moko asana UK. Asana susi penza ya mboka na biso. Atindeli nga hii message lelo na tongo. Alobi mama.
na RDC. Ordonnance moko na ordonnance numéro 71 donc 71/020 du 26 mars 1971 donc 71. Oyo moko bino na kanisi ba date na zo pesa bino bo kanga yango na mitu pe bo analyser yango na oyo boza ko lo balelo ba bilobela pamba na ko pesa ensuite sima. Mukolo na lobi ordonnance oyo ezalaki ya ordonnance numéro 71/020 ya le 26 mars 1971 eloba nini. Ordonnance wana bino bato bolinga bilobela na yo mungala soki nani yo mama mungala yo nalingi to sala na yo débat parce que bato bazoloba na bazoye bakoloba na yo te mutali boma oyo tala ordonnance oyo espèce samaki leur wana Félix Azana président Félix Azana na soki na 8 ans et pesaki massivement bato nationalité rwandaise burundaise bapesaka bango kombo nango ni bapesaka bango nationalité congolaise leur wana nani Félix Azalaki kuna yo mungala oyo mungala ya Sony mungala zangatina mota vivaka na mbonga ba vie il faut le balokuta po bato batala endenga zo le balokuta po zwa vie ba vie na internet Sony na lobi bande ko nyoso ba ngi ko lo bilobela avant yo lo bilobela luka na ordonnance oyo ya ordonnance numéro 71 donc 71/020 ya du 26 mars 1971 donc 1971 na kanisi bolandi bien eza mukolo yo ba pesaka ba rwandais na ba burundais nationalité congolaise bazalaki wapi hein yango na ba benga ka bango le ba benga milelo ba nyamulenge omoni ba nyamulenge ezali kambwa lelo te yo ko lo ba bilobela wana yo mama mo soto mongala yo toni naza na besoin na yo to sala na yo débat parce que bato bazolo bana yo bazoye bate naza na besoin na yo yo muto finga ka mama Marte na lobi na yo na bimiseli yo bibundeli kende ko consulter ba archive o tala bongo ya ko répondre nga na répondre yo likambo na yo nini likambo na yo za buzoba parce que tu parles des choses que tu ne maîtrises pas omoni. Merci nande konabiso oyo atindelinga message oyo na souci ya koluka koyeba ya koloba vérité bazali ebele bato oyo bavandi na UK bato bavandi na France bato bavandi na Belgique bato oyo bamsusu basalaka na mobutu oyo bamoni vérité lelo ndenge komi kobima bakomi kobimisa ba pièce oyo eza kotalisa vérité ya makambo oyo eza kosalama botika Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo tranquille ateki abalkanize mboka te mboka ba pesaka depuis 71 wana ba pesaka ba nationalité lui il était encore le pauvre innocent boyoki. Merci ndeko toter kombo naye parce que c'est un homme digne de confiance hein article pesami wana na pesi bino na pesi surtout moi si wana soki mon gala soki nani yango wana hein. Oya viva kanaba vu ya internet wana il faut ya ko le vraiment franchement c'est triste moi des fois quand je parle pas je suis pas là parce que je travaille nazala musalo na sala kana lokola manager na sala kana na sala marketing na société moko quelconque ezamu nene ezana extension nene penza kana awa na kati ya France ce qui na zalité na ekoloba te bato batu na mamo za wapi parce que je travaille mais ce que omoni mutu ndenge na lobaki na bato kishasa na lobi omoni ba diaspora bato ba yaka ko fingisa biso na Congo eza bato yo na Kinshasa avanda na ye azelaka asinga ko la mukate biso to yebiko la muka 5h du matin to ke ko luka to yebiko la muka yango moye mutu a somba ngai na makanisi na mbongo eza te omoni baza tout le temps ko leka na internet tout le temps et comme musala na gagne pe na bango baza ko leka po balo bakalo kuta balo bakalo kuta balo baka les bino boza ko tala bango bino boza ko répondre bango bozo pesa bango pifo ya balo bakalisu hein. Beta na internet na Google makambo nyoso se kota na Google okende ko luka makambo na lobby bongo sima okande ozwa brosa dana yo onika monoko na yo osukole yango bien po banda ko luba makambo malamu
oyo kingai. Bande comme susu ba pesingai ma nani ba pesingai susu message ba message eza bande ko bazo tindelanga ba message eza ebele ba sengi maman soki moyen ezali to sala direct menga na ko sala na direct ndenge wana tena sina lo bana bino ngai nyoso na ko lobana lingi ozwe lango kimia na ko ya ko sala direct te ndenge na mona ka ba association les manga de Congo les safu de Congo les pilipili de Congo après lobby motozana na association kuna azo ya ko déranger biso na IDPS azo ya ko loba makam susu bino bo lingi bo sala ba potopoto na bo zo ni te ko sala ezo so pa bino zo sala bino soni ezo sala mabe je ne me jette pas de fleurs pour jeter des tomates pourries aux autres. Mais regardez bien, ça fait un an les longues à la Koloba. Joyeux anniversaire, na moko dinanga parce que na tergiversa quitté. Na lobo mosakole ayaki na alobi na bino alobi. Mokonzi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ye wana ndenza mapesi. Mbula mopimba yango ekoki. Toloba qui ne sera ni par la force ni par la puissance mais par l'esprit de Dieu. Yango ekoki. Yo kokende kuna ongai tata mwasi ya fachi enga mama kulutu ya fachi engai mama leki ya fachi après to lukitola to landabino engai mama leki ya fachi après to lukitola to landabino ah eza soni mingi ceux qui ne sont pas contre nous ne diront pas de mal de nous. Tous on a besoin ya ko vandi sa nani mboka na biso kimia tous on a besoin ya bato ba changer ka lokola ba caméléon té omoni na lobby ango na kanisi bato ya matoi ba yoki bato miso pe ba yebi nini nga na lobby merci mingi na bande kondenge bo comprendre makam na lobby oyo na lobby wana article wana lobby ezali si j'aime obimba na kopesa na kotinda yango na Belgique kuna epa ya coordonnateur ya makambo nyonso pe responsable ezali maître Donat boko zwa yango na babilili boko zwa yango botu na ngwanda ordonnance mosako ya lobi lelo botu na yango ngwanda sikoyo wana na lobi na ndenga mokili sikoyo na zongi na ndenga molimo mosanto na sina loba emission moko na lobi. Bande ko bovanda kimia tozala concentré parce que bitumboyo ndenge tozali koleka yango tozali na ba gabaonite kombo na lobaki soki olandaka mosakoli luka ba emission na 16 TV mosakoli okomona kombo na lobaki baza ba purisé na lobaki ba jebizien ba ferezien ba itite ba filistin na ba gabaonite ba peuple belé pona nini Israël azalaki na boumbu ya occupation na kati ya Egypte mais ponza mbabi misabango ifa ya sisite moto moko moto wana nda banda kokende ko solola na moto ya kangaki bango captif omoni makamboyo oyebi soko kosi okoloba likamboyo kosi 5 fois te oko changer okolongola to okobakisa oyo mosakoli alobaka na bino yango abanda koloba na bino uta kala mbula ya mobimba yango ekoki mbula mosusu ekokoka po nini po biso te mutu tolobi nzambe mutu alakisaki biso yango na kanisi ya lelo nalingi na suka awa toko continue nalobaki na bino toko continue tobanda suka koeteye omoni bandeko oyo bango moko bazwi batindelinga balobi mama tala preuve yangoyo. Soki olobi o ze mwana eza ya ngai te likambo te mwana botami mutu na yo finana mwana mutu efinana oza na tashawa mwana za na tashawa tokoloba nini bato oyo batindi sikoyo babiloko oyo na bafoto oyo baza batemoin okilere batemoin oyo bamona ngwanda tata ngwanda za soki na Kenya soki wapi yango amlera koyoka ba makambo ezobima batu na yo nde moto bapesi biso biloko oyo poto loba yango tika nzambe na lola nzambe mokokisi ya bilaka eyanga bita apambola moto nyonso alingi Kongo oyo alingi Kongo akoloba mabe ya Kongo te oyo alingi Kongo akoloba mabe ya president te parce que toute autorité vient de Dieu oyo alingi Kongo akosala ete Kongo ekende liboso oyo alingi Kongo akosala ete moto oyo aza na motema mongali ngai azwa kimia ya lelo na meli mai. Nzambe apambola bino. Avec Sepela TV, besoin kote okima banyongo ezate. Po epa na biso nyongo ezala rate. Ça peut faire un mois que foutite, fouta 15 livres na auto pelicio. Ça peut faire 6 mois que foutite, fouta 15 livres na auto pelicio. Même plus de 1 an, so c'est plus de 1 an, non, fouta te okanisi kozana nyonga makasi.
comment tu te maman, comment tu te papa. 15 livres à Pamba, tu rétablir service, non? Et je te dis, on va dans un endroit où on ne peut pas bilinguer, c'est la TV.